lokole na linaka ya lelo Marius Munga ayambi bongo alanga nzembo abengamaka mvuluzi 3.0 oyo asalaka miziki mibengami slam, miziki miye mizali katikati na poezi na mindule kasi na miziki na ye apamelaka makambo mazali kotambola lolenge ya malamu te na mokili tolanda. Dommage parce que se rencontrer au quotidien était notre rituel. Dans le réseau, c'est là où tout le monde veut devenir influenceur. Même s'il faut être le plus gros farceur. Tout est bon pour se faire un peu d'ompata. Dernièrement, on a vu celle qui pour du fric avait tafuna du farata. Depuis monétisa réseau, kon na biso et comme du patati et du patata. Malheureusement, dans la vie réelle, tout est aussi devenu monétisé. Beauté filtrée sur Insta pour attraper un bon tonton. Mvuluzi 3.0 mbote na yo ndeko Marius Munga opanzi sango na biso ya mboka. Merci mingi lokola ondimi ko na mituna na biso to yambio parce que ngai na uti ko na kozala honnête na yo na uti ko découvrir yo na sima muninga na ngai moko na vandaki tozo yo kana biso ba musique après le bina ngai que nazana artiste moko na ngina yo kisayo yo kisanga na yo ki musique na yo na ngina bisayo ngo sincèrement que musique na yo za particulier oza parmi ba salaka genre ya musique o benga ka slam mais maloba oyo zoloba na musique na yo eza tellement makasi eza na bozindo makasi ke na lobaki que lokola nga na sepeli na yo na kanisi bande ko baza kolanda biso pe ba ko sepela na yo yango na lobi na lakisa yo epai na bango. Alors yebisa biso nanu mvuluzi.3 outi wapi et puis pona nini kombo na yo mvuluzi.3. Merci beaucoup vraiment na invitation na yo. En fait soki na koki ko se décrire un peu mvuluzi 3.0 na bongisi mwa mbuke za 3.0 pardon 3.0 oui. En fait mvuluzi ezali pona bandeko bazali disons bandeko na biso ni Congo babi mvuluzi ngolo banini ezali un messager, quelqu'un qui a une mission. Au fait, na ndenge moko ya ko apporter message quelque part. 3.0 ezali en fonction pe ya nouvelle technologie, ya sens, ya pensée, ya parole, na acte. Tozali biso to botami na kisasa tozali awa. Et c'est à force ya ko passer ba moment na ba expérience moko, tolobaki toluka neni tokoki ko partager na bandeko. Bon, nzambe pe apesa pe mo likabo muke, tolobaki tokoma yango. Tant que tokomi yango tomoni ke ezali ko simba réellement ba réalité o to vivra biso nyonso na mboka na biso to partout na ba pays nyonso partout mo. Tant na yoki musique na yo donc na oyo ebisinga tokoloba koza mvuluzi 3.0 ezali lokola mobikisi ya génération ya sika oyo ya nouvelle technologie. Ndengo wanat. Si on peut dire ça comme ça. On peut moins bon, mais eloko za solo eza que genre la musique na eza makasi ezo simba pena bato na motema. Pona nini oponi ko sala musique oyo slam oyo to yebi kezana ba quel ba artiste moko basala ngo na Congo mais baza mingi te kasi yo poni nzela wana pocha maele na yo pona nini? Bon, slam ekolelinga mwa mokie kaka lokola likambo moko ekoleli oyo na brusque lokola mwa accident moko na kokola na biso tozali komekola mwa koyemba mokie koyemba mokie après totiki yango toke na baklasi tobosani mongongo ngo mpe erosimba su malamu te après tant tomoni il faut tolobela bato likambo lobi tokokoluka genre nini musical oyo ekosimba biso totaliki na loyembo kozala mwa kokoso subitement ezalaki sur eloko moko elekaki ndeti flash moko. Je me suis rappelé dans l'histoire il y a ndeko moko ya France babengaka Grand Corps Malade. On a lobby mponi na go mekate na style na mekate la non soki kokende et c'est comme ça na plume nzamba pesa to komi loko tomiki ko lobela tomoni ki porter la voix na ko loba sous accompagnement ya musique ezara na force moko boye parce que je vous parle ezalo ko la tata zolobela mwana na ye ezalo ko la yaya zolobela leki na ye tonde kwazo reprocher ndeko na ye donc nazo solo la na bino donc eza un peu eloko wana mona ki force nango côté nango yango wana tant nazo ka zoloba nazo ka ke français zozonga mingi na kati mais bino boza ko sala yango na lingala est-ce que tokoyi koloba que osala yango pe na français est-ce que tokoyi koloba ke lingala ezali pina munoko ya malamu ya kosala genre ya musique wana ya slam? Si bongo eza bongo penza lingala azali na lolenge moko boye soki yo zali mopanzi sango oyebi ke lelo na kati Afrique bandeko nyonso ya bamboka nyonso ya ba Côte d'Ivoire ba Cameroun ba bipai na bipai pona bango lingala ekoma lokola fierté moko soki mutazolo ba lingala bazo ka elengi ya mutazolo ba lingala
kaka pamba bazoyoka maloba te azoyoka elengi. Or langue ezalaka kaka na facette ya kocommuniquer te, ezalaka mpe na facette ya koimpacte mpe azara ndira azaka memamaka na molimo moko boye eke ezalaka non soki oyoki moto alobelo par exemple espagnol moto azoyoka poésie sans pourtant yoka maloba lingala mpe azalaka na force na ye moko boye wana azalaka na yango soki sikoyo bandi komema message na yo na lingala bato bazoyoka yo poposa na biso ezali te ke bato bayoka biso bato oyo bazali ya likolo tobengaka baelite te parce que pasi ezwaka na likolo na katikati na se. Na kati ya banzembo oyo osali toyoki nayoki nzembo moko oyembi na mpona bandeko na biso bazali komona pasi na ngambo ya este ya RDC mingi na Goma. Na nzembo na yo olobi kuna baninga baza kosouffrir mais kote na ngambo eza lokola bato bazomona lokola eloko moko ezali te bato bazali kokoba kosala fete. Bon tozalaka biso na français balobi yango boye on fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Donc tokoki kosepela te tango ete loboko na ngai lokolo na ngai to litoi na ngai eza na pota tango makambo ezosalama na mboka na biso kuna na este ya mboka pasi oyo bazoyoka wana epoto yoka pasi wana fo ezala mama aboti yo fo ezala leki ya yo to mwana ya yo to ezali kaka tango yo yoki sango wana esengeli redouble ba force na ba énergie. Tozali komona lokola ete na biso ba population na ba mosusu baza na kati ya bokambi bazokondika likambo yango esi la lokola moto asui tambo mwana na biso ezalaki soki okwanuki te balobaka ose égratignure tokozwa zelo pakolo tika yango moko ebika yango moko te tozozela ndeti ebika likambo yango moko te il faut mboka mometelema toloba non totelemi likambo il faut esila. Ils n'ont pas choisi de vivre autant de violence. Cette terre leur a été léguée par la Providence. Un peuple doté d'une impressionnante résilience. Oui, je vous parle des habitants de Goma. Leur douleur a été entendue plus loin qu'à Boma. Déjà qu'il s'est demandé si la paix reviendrait quand. Leur vie de tumulte a été des plus dérangée par un volcan. Je me demande si nous sommes un peuple uni. Ou sommes-nous une nation finie? Depuis tous ces temps que le nôtre pleure. Partout en RDC, on donne l'impression d'être dans un champ de fleurs. Je ne veux pas être un donneur de leçons. Mais là-bas où ça brûle, c'est aussi notre maison. Ceux qui sont impliqués dans notre malheur crachent sur nos morts. Le volcan lui crache sur nous. Quel est notre tort? Ceux qui parlent pour nous cherchent d'abord pour eux leur SUV. Ils oublient facilement ce que le peuple veut. Des familles qui survivent grâce à la chaleur de leur amour sont en mode sauve qui peut parce que leur terre est devenue un four. Obligés de marcher des kilomètres pour chercher un abri. Namoni na banzembo na yo oza mutu moko oza kosala oyo babengi éveil de conscience kolamusa batu na makambo mingi bato baza kobosana nzembo mosusu oyo namoni yango esali ngai touche ngai ezali nzembo oyo oyembeli bandeko na biso oyo bazwaki pasi mikolo moti koleka na matali kibala na Kinshasa. Est-ce que ezali mission mpona yo ya kolamusa batu mpona ba makambo eza kokoma na mboka na biso? Namoni likambo wana ndenge nalobaki ekolelaki ngai kaka boye c'est comme c'est une mission pour moi. Moi-même, j'ai été réveillé par certaines choses. Donc, makambone la musaki conscience nangai. Je me suis dit que si sokingai na lamu ki na likambo na koki pe na mema pe message pa batu bala mukana likambo wana. Okomona ke ndenge zali biso na mboka na Kisasa tozalaka tobikaka na mokolo na mokolo. Batata babimaka base sacrifier déjà bandima ke ngai na zanga bano batanga bano balia na ba condition boyebi ya ba hôpitaux na biso ya ba ndako tovandaka siko bato babimaki wana babimaki bake esika mabete babimaki kokende koyiba te babimi na tongo makasi mpona komoluka na kati na moluka na bango likama ekomeli bango eza te ke bazali komona likama yango ezalaki koyaba boyi kokima ekweli bango bu subitement pasi oyo bango bazali kokende koluka kosilisa et se multiplier fois 10 fois 100 bango bazali kokende koluka peut-être bana bazwaka mwa lipa mais lelo bana na bakomi ba orphelin lelo bana bakomi bazanga bandeko oyo pasi bakisami su koleka. Si la vie appartient à ceux qui se lèvent tôt, s'il vous plaît, dites-moi c'est à quelle heure exactement. Souvent tout est kaka nos enfants ekolala. Bonjour papa, bonne journée maman. Nyonso wana tobosana. Ebele ya baboti mo ekutaka biso déjà na qui cherche kaka pona bana. Ba effort nyonso parce qu'il faut batanga. Po balia balata biso sentir sitokanga. Pona ebele mama ye moko nde akoma pe tata. Et pas misusu bayaya pona baleki na bango bandima kotikala na musuni ya bata. En cet instant pinzoli ezo kita sans kokata. Bandima kipo bazonga. Liwa ebeteli bango ngonga. Oyo mutaloni nde abukaka. Mais si bazala ki kolona bomo ya mabota na bango kati ya molukati.
sango ya liwa partout na mboka quotidien ekoma ya baémotion bafamille batikali na tension kokama bato babimaki pour de bonnes intentions. Leur sort a été scellé par des lignes à haute tension. Peine trop lourd à porter. Comment convaincre les familles qu'il faut pas supporter? Autant d'abnégation pour payer les loyers, dettes. Banzembo mususu ya kitoko makasi lokola Tongo ekotana kaka, tous des hypocrites. Kin eleki partout ezali banzembo elengi ya mvuluzi oyo mvuluzi 3.0 oyo bokoki komutala na chaîne na YouTube na kombo ya mvuluzi 3.0 bokoki kokende ko découvrir banzembo na mususu ya kitoko ezali kuna o malheureusement tozana nata ya kobeta awate. Alors toyebi ke musique tokomi kokoma na suka kasi toyebi ete musique oyo za kosala ezali musique moko na mboka na biso tilelo bo ezofuta bino teske ozosala ngo ka pona elengi ya kosala ou bien ozo espérer que un jour au komisango business na yo koma ko gagner mbongo na yango. Effectivement motu nyonso asalaka likambo mpo azwa lifuta, mais na kati na ngai éveil na ngai to réveil na ngai ezali mingi, ezali que il faut tolamuka nano na conscience misolo ezali penza eloko tozokokima mbango nsima na yango te. Soki nga na gagner lelo eke bandeko baokontinue na pasi to bazokontinue kosouffrir kozwa na nga wana ekoservir penza na eloko te mpo na kozala place au bazo tendre le boko toliete mopao et consort. Mais biso souci zali nanu que musique au tozoko sala message au tozoko apporter et réveiller ba conscience to la muka réellement to ba toza banani tozokende wapi et sengeli toko mape wapi soki wana to atteindre ango eza parmi biloko nga na loba véritablement na gagner na yango. Soki siko ezali etali misolo soki ina sima wana nde kozala eza lokola litabisi mais gain na ngai ya mutu eza mke tokoma na likambo moko boye mutu avandi alobi te soki nga nazali tata esenge na kibotata na ngai nazalaka boye soki nazali jeune fille elenge mwasi il faut nazalaka boye gain oyo ya misolo ya mituka mibembo ekolanda ekokoma logique moko elandi ya lokola mutu abwaki libanga na kata mai po orozela te ke vague esalama vague kolanda na kaka parce que si libanga esi tuti mai déjà. Mvuluzi 3.0 merci mingia lokola ondimaki kwa na mituna na biso tosepeli makasi na ebite soko zali na liloba moko ya suka na batu nyonso oyo balandaki olilo na tondi botondi mingi na komona ke ondimi koyamba ngai na yebi ke ba auditeur ebele ba yebi na ngai te ba yebi peut-être te to ke so mosala tezosala mais yo na munene na yo lobi te nakende kozwa ndeko nawe lakisa epa ya bato na tondi botondi en tout cas na bengi bato nyonso balandaka VOA balandaka bino na makambo zokosala po bozali komema pe apote na bino éveil pe to réveil pe et na kosenga na bandeko nyonso ba yoka message oyo tozali ko apporter ba critiquer biso ba lakisa biso pe o wapi non to simbite ekozala esengo pona biso to mona tongenga biso nyonso elongo. Merci mingi Mvuluzi 3.0 bokoki kotala ba clip na ye na banzembo na ye na chaîne YouTube na ye obetika Mvuluzi donc MVULUZI 3.0 Mvuluzi 3.0 na YouTube. Merci mingi otikala malamu. Matondo mingi ezalaki bongo alanga nzembo to slammer oyo asalaka nzembo bengaka slam Mvuluzi 3.0 nabi yanu apesi Marius Munga yango nde esukisi sango ya mokili lelo topesi matondo mingi na Fatuma Kala Alimasi na Alfredo Santos basungaki biso tukutana na 20h30 pour na édition mosusu ngai kombo na ngai Edi Isango.